Ozo toucher ba zone oyo il fallait pas toucher. Eza regrettable. Yo lelo olobi Ferre, olobi Ferre Gola aza international te. Mais yo aka na France, est-ce que international? Soza international. Saka vidéo bakamana mindele ba français, ba vrai français. Na ndimi to kata kamana mundele parce que français ebona bien te. Ba bibia nde ba batindaka nyamakor na berere oyebi so nyamakor oyo fali mpo bakangisaka la akenda prison afinga fali mm. oyebi ke bamidia wana nde kaka baintoxikaka nga namona kondire ezalaka jalousie de deux epuis tocomprenaka ndo youtube eza base mpo talama okotisa mwa lar okotisa mwa nini mwa nini mwa nini mwa baview yango tokoma kofinga bato momi ata bakofinga bainjure oyo bainsite oyo neti na bakini mpena awa mida osamba na fere te sanaka yango wana mm. ozo comprendre mm -hmm. est ce que euh, nazonga na mosima moke est ce que robino selon robino aza mpena na, euh, na valeur epai ya fali te naza yango liboso je pense pas parce que ntango afingi deya fere le pour kofinga fali donc mm. eh, bato mosusu yo moko yo moko ozobiyinisa na mboka na yo parce que neti moto oka neti rafine tumba je pense mpe jour akutana na congo aza alaise mpo kofi akokangisa ye comment ntango nyonso tali na poto wana français na oyebi yango na bien te là ça montre que non oza na international te soki batango babenga moto international d'après international fo moto asala nini alobaki walo alobaki flamand alobaki chinois nde comme international là je sais pas euh, soki mida alobi fali aza international fer aza international te déjà fer ntango aleka na tv5 bakomaka tv5 bakomaka yango airmont tv5 afrique airmont tv5 monde et ça c'est problème na domaine mosusu ozakende yango domaine neti media oyo ofinga no papa hervé ofingi no ferre gola oza très à l'aise kaka bomwasi nde esaliki ofinga hervé ofinga papa hervé excuse moi to ocrée ka base ngai nayebi ke midi ya moto ya maison mère ngai nayebi ke petit na ngai aza moto ya maison mère parce que atiki maison mère ndenge nini atiki koloba makambo ya wera ndenge nini akomi koloba makambo ya wera na fali ya fere na fali ya fere na fali aiye baye balingaka nkechi baye balingaka limono baye balingaka soda na bango yoyoyo eloko yango eye toa mpe na swat bafane na ngai yo biso nyonso tosabone massivement na kati ya congo winner tv nabengi bafani to bayetu balingaka nga bayetu balingaka mosala na nga bayetu bosepelaka na mosala na nga bayetu nasepelisaka na bandako donc soki olingi olanda nga lisusu bien bien donc bomona nga lisusu bien bien abonne vous na kati ya congo winner tv eza chaîne oyo eye kosepelisa biso kosepelisa yo moto otala nga yango wana nasengi avant nasisolola bato nyonso balingaka ya nza kosabone sur Congo Winner TV. Congo Winner TV. La Cléopâtre Sarah Kabungi, ba news ya mboka na temps réel. Chaîne ekangi Londres mobimba. Balobi biso tout. Chaîne eza kaka moko na Londres, Congo Winner TV. Babi biso nyonso to s'abonner na Congo Winner TV. Ya Sarah Kabungi en direct de Londres. Babi to s'abonner massivement ndeti na film. Balobi Congo Winner TV, Sarah Kabundu, abonnez-vous massivement. S'abonner massivement, massivement na chaîne na bino hein, Congo Winner Télévision. Eh, Congo Winner Télévision, ya ye moko la Cléopâtre Sarah Kabunji, babi mwasi aleki ngolo na moi. Ba news na kati nango mpenza ezala bien euh, honorable René Makondele donc euh, tout y est donc euh, voilà quoi juste mpona koyebisa bino ke bosabone bosabone yaka kaka na congo winner tv ya boss na biso sara kabunji la cléopâtre veut dire mwasi oyo aleki ngolo na elengi balobi na chaîne wana okozala jamais desi talaka ye moko Bonjour, bonsoir, fidèles amis téléspectateurs. Selon l'heure, vous allez recevoir mon émission La réalité de l'artiste avec votre humble servante Berika Kalonga, autrement dit Mercure, la bebe de sa patronne. Je vois déjà maman Sarah Kabunchi, balobi moi sur les Kingolo na Mwindu, ou toujours la Cléopâtre. Et puis je dis un grand merci à tous nos abonnés au bapesi biso confiance vraiment na Congo Winner Télévision ya kolanda biso à chaque fois. C'est pourquoi de notre part aussi on fait les efforts de vous donner des news et on peut ba informations, qu'est-ce qui se passe, les amis, ya kata baptiste, et la sport, les amis, nous sommes là pour vous donner des news parce que vous m'avez donné de confiance. Donc voilà. Et puis je dis un grand merci à notre coordonnateur Zuma Tumba Mwamba, papa na Moïse Tumba. Donc voilà. Et puis je dis un grand merci à tout le monde et na bato nyonso oyo balingaka ngai, na ba fanatique nanga bien sûr. Et puis na balandi nyonso ya réalité de l'artiste. Aujourd'hui, je vais faire l'analyse avec un artiste comédien, il est déjà là sur mon plateau, je vais pas présenter. Lelo analyse na biso na réalité de l'artiste et ça que pour Media la Taylor oyo azofinga Ferre Gola, oyo ezotambola internet mobimba, babi média mobimba ezolobela pourquoi la fille azofinga Ferre Gola. Toyebi te ezali dû à quoi, ezali ba relation na bango bazalaki na yango ba ebebi, et c'est pourquoi azwi courage ya kofinga Ferre Gola. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui vraiment na o débat ngonga monte, c'est pourquoi j'ai invité mon invité, c'est un artiste comédien, on va essayer de débattre pourquoi la fille a eu courage ya kofinga Ferre Gola, parce que la fois passée na matanga ya Koffi Olomide, on avait vu aussi la fille oyo abimaki a sali vidéo pour la maman ya Koffi. Donc je ne sais, on ne sait pas pourquoi na artiste comédien, na artiste musicien, et ça que non ceux qui relation moko esimbité ou moi problème moko boyo mona muta sali vidéo azo finga. Donc voilà, c'est pourquoi aujourd'hui dans l'analyse il y a le long, on va vraiment débattre avec mon invité. Je vais déjà demander à mon réalisateur à fond la déjà caméra parce que mon invité est déjà là. Natindi Mino déjà dans le salon Céline à Londres. Donc voilà là où ma patronne elle s'est fait belle, elle s'est fait coiffer. Donc ce boni ba coiffer bana na bino sous ba sou qui a bien. Aux na ba soirée na bino ya cano. Donc ba oh ba fille ba linga ba linga ba concert, si je vais te faire très belle na niveau ya Londres, vraiment bokene na salon Céline, vraiment vous serez pas dessus. Donc voilà. Mon invité déjà là parce que lelo débat na biso ya lelo ezali pona ya la Taylor pourquoi azofinga Ferre Gola. Et puis libala ya Pierrot. Pierrot bato babulaki peut-être obala mwasi ya poto, mais il a fait le contraire. Abali fille ya Kini, donc toyeba te ndenge bato basala la différence mwasi ya poto na mwasi ya Kini bazala moko ya nde moko. Donc pour vous dire que non, Pierrot abali mwasi ya Kini, ape kano, ape bien. Donc ils ont obligé que non artiste faut bala kaka mwasi ya poto. Donc tout ça on va débattre ça ici sur la réalité de l'artiste analyse. Donc voilà, mon invité déjà là. Bah font la caméra pour nous débattre, on va monter. Donc voilà, bonjour Star. Ouais, bonjour, bonjour la grande dame. On a plus un respect à ma maman parce que ce qui bino tembe tozate. Donc merci Nayo et puis merci à tous pour talent. La jalouse, la grande dame Nani, Mercure, faut le battre. Ah, la grande dame. Donc merci Non, Nayo la Silicon, grande dame. Et Silicon puis voilà, napesi sa nom toujours merci na maman Clarisse Bachika. Et puis merci na massa na ngai MG Milson ya Pelagie Bitoka et puis merci na Vieux nanga Vicky Kela Kodi Lokumu et puis merci na maître KDG Bador ya Mbiji. Donc on a pena équipe d'avance nanga quoi. Donc bango pena ici quoi confiance nanga là là donc et puis les autres naza na bango kaneza là. En tout cas, bo Oui, excusez. on se présenter. Soki naza nanga boye en tout cas naza na palais. Naza vraiment na palais. Ba boye kutu na changer donc il y a pas de choix, hein, Posé à papa pied nanga, levé. na banini nanga, donc voilà, mais du fait que Moussa les a obligé biso, toi na choix te, je suis là. Donc nayebi que ba réponse eza yanga, ba question eza yo. Oui, on s'est présenté quand même Kombo et tout, voilà. En fait, moi je m'appelle Monsieur Kapita Hoffman Matokantama Ismaël Poutine. Donc, voilà. Voilà, aujourd'hui nous sommes avec Hoffman, donc Ismaël Tozali Azali Awa. On va débattre donc Hoffman, le lot sujet na biso ya lelo, débat na biso tozali na deux sujets. Oyo ezali que Pierrot abali mwasi ya Yakin, parce que bato mosusu bazalaka kaka obligé donc soki oza star le roi Ismaël il faut balaka mwasi ya poto. Mais Pierrot et puis il y a Ola. Pourquoi? Pourquoi ils ont que non fille moko boye on a obima kaka mo finga ba mutu lokwa Ferre Gola. La fois passée on avait vu que na matanga ya Koffi Olomide mosusu pe abimaki asali vidéo afingi Koffi Olomide. Eloko ba ba bosanaka yango wana. Vous comprenez? Est-ce que nazonga na musima muki? Est-ce que Robino, c'est Robino? Aza mpena na valeur epai ya Fally te, naza yango liboso. Je pense pas, parce que ntango afingi deya Ferre, le pour kofinga Fally, donc bato bayebaka te. Mo ntango tosala baanalyse ya makambo, toluka toyebaka tolobaka nini, tu vois un peu, tolobaka nini et puis par rapport ya nini et puis na ndenge nini, na contexte nini. Oyo bato ebele lelo na monde entier, surtout bacongolais, kaka bacomprendre te. Et puis kaka biso bacongolais nde tosalaka kaka makambo wana, kaka biso bacongolais. Nga namona kondire ezalaka jalousie de deux, et puis tocomprendre que no YouTube eza base po talama, okotisa mwa lar, okotisa mwa nini, mwa nini, mwa nini, mwa baview yango. Tokoma kofinga bato momi, ata bakofinga bainjure, bainsite oyo neti na bakini mpena awa mida kosamba na Ferre te. Bato mosusu, yo moko, yo moko ozobiyinisa na mboka na yo, parce que neti moto oka neti Rafine Tumba, je pense pas un jour akotala na Congo aza à l'aise, mpo Kofi akokangisa ye wana, nayebi. Omoni ndenge no eza barelation, eza par rapport bale, mpo mutu mpo azwa courage ya kofinga bongo, seke bozalaki na relation moko boye. Ata mokolo soki olingi neti, pardon, mokolo olingi mwana moke ata na quartier boye, oyi mwana na ata bana obengo ya ye, tant que kaka yo olingi bongo na kombo. Non, en fait, moi j'ai dit Donc pour vous dire que non, peut-être eza relation na bango moko boye esimbi te. Nakoexpliquer yango na deux volets, ozo comprendre? Na expliquer na deux volets pour que topesa bato bana na biso raison moko to compréhension moko ya bien. Ça veut dire quoi? Navandi na domaine ya musique na ozo comprendre, ntango baloba Ferre, toyobela Ferre ya musique, toyobela Ferre ya papa Hervé te na ndako na mama Sila na bana. Non, tolobela Ferre ya musique, ozo comprendre? Ntango baFerre ya musique, ntango yo ozochrétien, ozochrétien nani to ozofinga nani? Ferre ya papa Hervé to Ferre Gola ya musicien? To ofinga tonton Hervé to finga Ferre Gola? Non, non, mais na minute wana, na minute wana ezala mwasi na mobali. Ata oza président, epa na nga tu n'es pas président. Voilà, yango nalingi na avance sikoyo. Media ozotouche bazone oyo efallait po touche, eza regrettable. Yo lelo olobi Ferre, olobi Ferre Gola aza international te, mais yo aka na France, est oza international? So oza international, saka video bakamba na mindele, bafrançais, bavrai français. Nandimi tokota kambani mwa mondele, parce que français oyebi ono bien te. Comment ntango nyonso tali na poto wana, français na oyebi yango na bien te? Là, ça montre que non, oza na international te. Soki batango babenga moto international, d'après international, fo moto asala nini? Alobaki walo, alobaki flamand, alobaki chinois nde akoma international? Là, je sais pas. Soki Mida alobi Fally aza international, Ferre aza international te. Déjà Ferre, ntango aleka na TV5, bakomaka TV5, bakomaka yango Airmont TV5 Afrique, Airmont TV5 Monde. Nga namona musicien congolais moko te asali video eleki ata na ba télévision suisse to télévision hollandais. Ezalaka na France, parce que biso na bafrançais tokendaka moins de père, malgré français nanga obuka na buka, nakoleka mpe na TV5 Monde, bato bakocomprendre kaka ena nalobi nini, napesi message nini. Na domaine musical, nga nayebi no Ferre Gola na domaine tota, ba domaine international, toa na Maître Gims, toa na Awilo Longomba, toa na Loka Kanza. Domaine international, moto acontinue nga nayebi te. Donc na bandeli, toa na Maître Gims na bakala bacongolais, parce que Gims azala na passeport congolais. Toa na Maître Gims, toa na Wili Longomba, toa na Loka Kanza. To ba niveau international. Regarde, madame, ebisaka concert nini ya Fally abeta boye plein de mindele? Maître Gims abetaki Stade de France wana, mindele baleki banoir na ebele. Yebisaka concert nini? Oyo Ferre Gola? Non. Oya na concert mo Ferre auto obeta, mindele badéborde. Mais kasi mindele badéborde, mais bozobenga ye local nde nini? Te, po ntango otangi mpe international, otangi Ferre Gola te. Yoka, moto abe ntanga Ferre bongo, bongo Fally, bongo Wera, bongo JB. Nga nakomi koyebisa bato mikolo oyo babenga papa na biso Tabulai Seigneur, abeta miziki nini? Abeta Olympia wana, omonaka Olympia wana un mois, abeta yango jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Semaine prochaine azokuna susu jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Tobosana histoire wana point. Baloba yaso batabula ete mpona nini? Maître nani, Lwambo Makiadi Franco, babenga ye maître na musique nini? Bato bakoseli plein de mindele, est ce que alobaka eza international? Regarde, po koma neti Fally avanda na tovanda ye na Congo, Ferre Gola avanda ye na tolobaki lelo mpo bango à l'époque banosala yango bobosanaka histoire, yango bobosanaka nde sikoyo histoire. Fite elobi nini? Bosali échange culturel na mutu ti ntango osali échange culturel na mutu nde bamoko leta échange culturel lelo babengata mosaka président mosusu na Nigérien, nakomi Nigérien. Oh, tozali échange culturel. Oui, échange culturel wana bazo reconnaître siko valeur na yo, yango wana baosala keno bosala soki bareconnaître yango te. C'est que livrer concert invité mpe moninga, bon, nabeteli album na yo, livrer concert invité mpe ngai non. Musique, amoni musique wana, yango wana apesi papa Hervé. En tout cas, félicitations mposo babi lelo obeta. Regarde moi wana, ozala besoin ya moto oyembaki na yaya te, okopupola yango yo moko. C'est ça aussi les, et c'est ça aussi les problèmes na domaine mosusu. Ozakende nango domaine neti media, oui, ofinga no papa Hervé, ofingi no Ferre Gola, oza très à l'aise. Kaka bomwasi nde esaliki ofinga Hervé, ofinga papa Hervé, excuse moi, to ocrée ka base. Non, il faut tala sikoyo barelation na bango. Pourquoi azwi courage na mpo motu, mpo azwa courage na koma ntina niveau ya kosala bavideo ya kofinga bongo? Donc il y a quelque chose oyo aza touché, oyo akoki kosupporte yango te. Bamedia wana nde batindaka Nyamakor na berere. Oyebi so Nyamakor oyo Fally mpo bakangisaka la akendaka prison, afingaka Fally. Oyebi ke bamedia wana nde kaka baintoxikaka ye. Ngai nayebi ke media ya moto ya Maison Mère, ngai nayebi ke petit na ngai aza moto ya Maison Mère. Parce que atiki Maison Mère ndenge nini? Atiki koloba makambo ya Wera ndenge nini? Akomi koloba makambo ya Wera na Fally. Ya Ferre na Fally. Ya Ferre na Fally. Ntango baotiaka keno aoloba makambo ya Ferre na Fally, moni te keno baoluka Fally problème mpo bakoloba keno Fally nde aotinda media? Non, par rapport ya éducation ya Fally, mpo moi bato bamilingisaka, ozo comprendre, bato babi ah amilingisa epa Fally to c'est ça. Non, regarde, bato babaka rivalité ya Fally, c'est Ferre selon bato, mais selon Ferre te, selon mpe Fally ye moko te. Selon bato, rivalité ya Ferre eza Fally selon bato. Parce que moto abi nadiembela nanga pa Ferre, mpo na kodiembela pa Ferre bien fani afingaka Fally. Mais ntango ofinga Fally wana, ofinga ye nini? Soki osala analyse normale keno ah Fally Ipupa abetaki Accor Arena na ye, mais tomoni boye, tomoni boye, tomoni boye, osali critique par rapport au normal musical, domaine musical, c'est autre chose. Il y a vandi boye, ah Fally Ipupa quel domaine mosusu wula, si c'est autre chose. Oyo bato bakobosana mpe yango wana. Moi je te dis, madame, Ferre Gola aza patron oyo akoki mpe koengage na media wana, afuta ye mbongo. Ferre Gola patron ndenge Fally aza patron, ndenge Koffi patron, obi to bakilelo oyo neti Robino afingaka Ferre. Robino aleki Ferre nani? Mais eloko te, à part kaka souffle oyo toza nango, yo opemelanga mpe na opemela yango, nza apesa motu nyonso. Mais na kilelo, oyobi kilelo oza nati na kilelo oyo. Ko off manabi tokondanaka mpe teke mama, soki omoni fille motu. Mais nayebi boye, soki par exemple tozokondane mbala. Bino toza na poto, bosunga ngai. Ebanda ozala mpena soki moto afingi, afingi na ye motu, bopesi ngai ntasa mobali na ye to bopesi mwa mobali na kobenga mobali na ye, bisi mobali na ye, yo mpenza etake responsable koma mwasi na banda kosala badélire, yo ozoyeba te, to ozo koencourage yango. Ozwi charge ya bongo. Po ata oza marioko, ata navandaka. Zwa mpe nimero ya nani, ya Nadia Taylor. Te, naoluka nde mobali na ye, babelaka marie, naoluka nde mobali na ye, mobali na ye, yo mpena mobali ya solo esengala ti mpena mwasi nafingaka bamibali ya baninga, esalaka nde nini? Ozo comprendre akomi na système wana, un tel afingi nani, un tel afingi nani boye, boluka ye mobali na bopesanga. Papa, yo mpena irresponsable tout fait. Koma mpena mwasi na yo awa nofingaka mibali ya baninga, yo oyoka nde nini so bafingi yo lobi? Ozo comprendre? Donc voilà, na domaine wana to comprendre ke no bandeko bazosala babase, balingi bavideo bango efutama, balingi balia mbongo nsima ya komo baninga yango wana. Bino ata eloko ekomi réalité, bokomisa ngo. Eza babase. Eloko ata eza réalité. Bayebi ke bakotala makaka. Bazalaki makangu na ndenge ya réalité, mais ntango po elika makangu ekobima na ata bayebi, ata bayebi, ata bayebi papa Hervé aza bilokos, ata babengi cobetox na moto okoya media. Media ya mwasi te. Ntango azwi courage afinga Ferre Gola, tokolandela sujet wana. Eloko ozwi Maître Gims, petite mo boye azalaka bakoto oyo, ata yo mozwa sikoyo baniveau wana grandeur. Faut comprendre na bilo mosusu. Sikoyo niveau na eza ndeni oyo Ferre Gola kolinga ye te. Ah jamais. Ah nzela na Ferre aleka yango te. Ferre ozali mpe baleine. Sikoyo na yebisa na ebale ya osali. Mpo akovivre te baleine faut suka na océan kuna. Sikoyo mingi aza mosusu aza yebe bale. Bon soki ete mibale tolongo ebale te ya makelele oyo. Sikoyo Ferre Gola atata mosusu na ebale kuna. Sikoyo aoyeba okutana ndeni. Ok, voilà, donc on va d'abord mettre la pause na, na makambo ya, ya, ya midi ya Taylor. On entamer d'abord le sujet de Pierrot Ndombasi oyo asaleli asali asali nga non plaisir parce que asali contraire ya makambo nde bato babulara ke non ba, ba comédien nyonso oyo ya, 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 ya Kinshasa awa mpona bango bavivaka mpona basapoto donc bango baza obligé babalaka basapoto sur tal degré Pierrot akimi eloko wana akimi yango mpena alakisi bino ke non partout mwasi aza ya teke mwasi mpo mwasi ya poto avant akende poto aza nanu na Kinshasa. Donc ntango akomi na poto nde bokomi se mwasi ya poto. Il y a pas une différence entre nous na basi ya poto. Donc preuve en est que non, Pierrot Ndombasi abali mwasi ya Kin mpo na yo. Non, vraiment naza nanu contre, naza nanu contre bato oyo bazo critiquer mariage wana parce que naza vraiment contre yango parce que bozo critiquer mariage ya ya ndeko na bino ya na yo na bino mo sala makaka na oh est-ce que mwasi moko apoto kuna mbongo yango abaleli awa kutu ntango asali mariage boye mwasi moko na poto kuna asali crise alakeli mabe nani ayebisi bino mpo na nga Pierrot nayesi Pierrot bravo osali eloko oyo baninga no basalaka te bolanda mpe lokolo ti osali eloko asali eloko oyo baninga basalaka te bino baoyo botikali ya bato mosusu aza mwasi na Suède, mwasi na Allemagne, mwasi na Suisse, mwasi na Hollande, mwasi na Danemark, mwasi na finalement sans côté mpe ya Kini. Ozo comprendre, ozo comprendre. Pierrot asali eloko eza exemple à suivre eloko ya Doudou Soupe. Parce que omoni Pierrot tosi siko classe moko na minute oyo Doudou Soupe saisai esobe ozomomona babala basi nango basi nango bapasi moto nyonso na mokili aka na passé na ye. Soki passé ya Pierrot aye na mwasi mo na Hollande to na Londres esimbaki te yango abali awa bafoto ekobima te bien après ata foto ebimi eza passé na ye po ezala kaka baartiste comédien ezala artiste comédienne soki babali kaka après libala wana e mwa mpe bafoto ebimi. Non, nayebisi yo moto nyonso aka na passé na ye. Ozo comprendre soki lelo video ebimi Pierrot kala na kala Pierrot oui mabe ekozala non passe ekozala avec ano video ebimi la latanga na oleka na olobele na koloba. Mais soki ke eza passé na ye tant pis parce que tout le monde a passé na ata yo no ovandi boye Mercure oza na passé na yo ngai na passé na ngai. Ozo comprendre batongaka futur na présent et non na passé. Moi na lelo nde tokozoni tokosala nini lobi ta lelo nde tokozoni tokosala nini lobi ya teke na lobi oyo elekaki nde tokozoni tokosala nini lobi oya. Non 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 non, bravo Pierrot Ndombasi asali choix na ye baninga bolanda mpe moi emoni eloko eboma bacomédien ya Congo balingi babolingo baintérêt tu vois mwasi asalaka mwasi akabela ye mwasi apesa ye. Mais kasi eloko oyo bino oyo bino baartiste comédien bajeune oyo oyo balingi théâtre te bino bokomeka visibilité mpo mwasi apoto alinga bino. Regarde na ndafutela ndako nalekaka na Congo awa je comprends awa nga aloba yango omoni mokolo moto aloba aza na video nanga publie nga na autorisa bato pour moi kino eza te. Tala bien moto aza non moi je te dis nanga clair ozo comprendre. Bon soki ezali tozwaki yango par rapport ya bolingo soki opublie yango ozwi après kopublie sikoyo après okomisinga start ntango mosusu naka na lotolomo oyo bato balukaka sikoyo bamonaka te opesi nga marché opesi motu marché. Regarde bato basalaka mpe baerreur nga so bapublie nga na oloba nini oh kutu bato balukaka eloko neti yanga bazwa bacontact babengabenga nga ata biso okomisi motu star eza kaka bacongolais soki bapublie e nigérien nga nazalaka contre. Sikoyo soki olandi mpe libala Pierrot abali ete mpo na intérêt moko boye keno aza mwana ya mpo bino baartiste bolukaka kaka jusque là place kaka mwa intérêt moko eza po tie. Jusque là naza na information vraiment claire et net claire te ya makambo yango me nayebi ya Pierrot ye mono aza bagarre. Et vous n'êtes pas invité? Non, moi na fête nga nakondana mutu te na fête. Na fête pourquoi? Parce que fête ezalaka limité, bakota mosusu sali ya 300 personnes. Sikoyo 300 personnes, 300 personnes, ozwa famille ya mwasi ya Pierrot, ozwi famille ya Pierrot ye moko, ozwi Pierrot ye moko na bacamarade na ye, so sans compter bacousin, bacousine, banani, aka mpe na famille restante na ye, c'est normal. Mais nga azaka ke non, bravo, bravo mwana ma, osali choix na yo ya bien, kende ekende liboso. Conseil na nga ezalaka ke non, ewumela nini, evanda. Madame, madame Pierrot Ndombasi, koyoka biyokayoka te. Maintenant yo nde mwasi ya bato, yo nde soki okolo makambo, ata oluki moto azoka na passé na ye, file Pierrot yango abetaka boye, eza passé na ye. Maintenant c'est toi l'homme du match, c'est ça. Parce que bakoloba mpo kaka na civil balobi so bongo. Ntango tokozwa sikoyo nini, religieuse oyo mpena sikoyo banganga Nzambe bapamboli, makambo esili. Bakoloba maintenant sikoyo pourquoi bosalaka ke il faut kaka relation moko, donc bapasse na bino baartiste ezalaka erata par présent na biso? Non, parce que omoni Non, bien bapasse na bino ezalaka kaka faut mwasi ya poto. Pourquoi passe noki oza mpe kaka na richesse te, osuki mpe na richesse? Donc mpona bino basi ya bakini mingi baza awa, bakipa na mambo internet te. Et puis yebango, tout le monde aka na ennemi na ye, tout le monde aka na moto alingaka. So okota internet, il faut kaka olinga mwasi ya poto. Non, nga neti nga azala mwasi na poto te, nga mpe nalinga nanga mwasi na poto te. Ozoloba kaka po eza Nanga na mwasi na poto te. Tu sais quoi, moi je cherche dans ma vie, eh, bolingo ya solo, bolingo ateke nabwaki yo te, opimeli nga, opimeli nga mbongo, parce que ozalaka alingi yo mpo obwakaka ye. So obwaki ye te, apimeli yo mbongo. Nga un so olingi nga po dege mpe bamanipulaka bino, bolinga bango kaka. Ngai so moso olingi nga, olingi nga par rapport à nini? Okoma. Nga mpe na oza mwasi, omoni yo ndenge oza awa, oloki olingi nga, ya kofanda mpe ndambo na Congo, wandika nga na ya yaka na mpe toka mwasi momo mpe koto yoka ezalaka bino, ezalaka mare asalanga eloko mona odenda mare nga bokozwa mondele pena ya sedois. Asaliki eloko moko boye, mare adenda yo soki osala. Eloko apesa devant à domicile bon, zalaki epena mikili bula meme na paye pena palin, mare ndako, mare aye kovanda, parce que omoni mwasi tanga aza mwana poto, me avandi na Kini, alandi bolingo. Tu vas comprendre, parce que nga azalaka contre yango. Bamasa bakenda poto, babiza presque babiza. Babiza ndeni? Badivorsa, divorsa. Kasi mpo ezali Nabi boye na aire oyo, na ngungi ya Kongo tovandi boye, na ngungi ya Kongo tovandi boye, mwana bato pena bisi mbongo na ye ya mawa ya pasi, akomi so na poto, alors omoni divorce. Papi Kader pas divorce? Naye mpo otanga bango bato te na ngai. Oh, mais nango tunanga te, Papi Kader adivorce? Jour pa bala nayebaka te. Jour pe adivorce? Nayeba mpe te. Sikoyo naoba mama. Te, mais faut landela mama. Yoyebika bala, oyebika bala. Na bien nga na oyeba nde nini mpo a président na yo nga natuni mpo na président, a président na yo ti. Tala, na vie boyebaka eloko moko. Yo ba mama. Omoni vie na biso, vie na biso ezalaka vie ya bana Israel. Toyaka na Égypte, tokomi na désert, tokomi na Cana. So comprendre déjà, soki moto akomi na mosusu na Cana, okobetela mosusu Égypte, akoyeba bango te. Sokomoni pourquoi? Ngai nayebi boye, nabandeli question na nga, nabandeli kolekisa ngai kombo otangi wana. Jour abala nayeba te, jour pas divorce nayebi. Kombo otangi wana, kombo nini ongonga na te mponga bosela? Abaza ebele kuna poto, sala ba recherche. Yo oza moto ya investigation, bakomedi baboyi na poto. Oyo na biso te, oyo liboso. Nayebi te, naza na maîtrise nango te. Nakenda mpe mariage na ye te, nayebi te abala te. Kombo otangi te, bon, nayebi bon, to avance kasi bandeko. Na Papi Kader, Papi Kader. Jour abala nazala te, jour pas divorce nazala te, so nayebi mamu ndenge. Yo ndeni oyebi ke badivorce? Yo olobi nini? Olobi neti ye, yo otangi nga kombo. Te, ngai nayebi neti ngai atuni kaka mpe Papi, mpo oyebi ke non, baartiste comédien ebeye bakenda bavisa, basala badivorce ngo nabi Papi Kader, mpo toyebi mpe kaka kenda kuna bala seke ye mpe abiza. Bandeko nanga baotala nga, jour abala nayebi te, jour pas divorce nayebi te, selon Jamais selon mon invité. Akoti koma moto ayo, donc ça veut dire ça n'engage que ye moto ayebi akendaka libala na commune yango et puis la jour badivorce, donc voilà. Mais ce que babiza pourquoi? Question na ndenge kimanga, babiza pourquoi? Omoni ko moni na nde eloko moko Gilles aloba abi basi baza so omoni australienne, so mpona movanda mpena bomoni mpena antigaise. Ça veut dire quoi? Bajeune frère na biso bayaya baza koenvie. Ozo comprendre, mwasi na yo ntango oza na ntango ya faiblesse, ondimi ye, aza mama ondimi ye, aza koko ondimi, aza mwana moke ondimi. Me ntango akomi na poto, omoni sikoyo bato baleki ye, omomona sikoyo ondire ye akomi konuna to akomi bebe, omona ndenge. Akandi mwana moke boye, Nzambe na bakanga te na viole. Obosani ke tia ndeko ya ba vacances ayelo bilamba, awafutelo ba ndako, o viole te. Ntango na poto na viole, ekomona eh ali matama boye, Nzambe na ngai. Eh, oh, na fete na omema ye te. Obosani matama wana, bonoke bakapela na ye, bokende na ye bakimbuta. Bokende baoswe banini bosali bashaba olia matama wana boliaki na ye boliaka na ye nini boliaka na ye nini poisson na shaba mais ntango okomi na poto ali matama boye obosani obosani azondiki koko mais ntango bozofandi na flat awa bozalaka ye na flat awa na congo awa oyebaka ke azalaka na taille mabe te bayaka aza koenvie yango omoni baopambwama te yango mosusu bazwa mikanda na mpasi mosusu bozala bozala eh, na malédiction omoni vrai ya bolingo eutaka na motema moto yango nayebi soki jour oza mwasi na poto akoya kofanda tofanda na ngungi ndambo eza si na bolingo yango wana mpo nikaka nga funa kende ye oya mpe te kovanda tovanda combien de fois alingaka yo ndekolongola yo awa amema yo kuna non na domaine wana eza kokende eza problème te regarde biso kotami na bafamille pauvre nga aza yango na bango clairement na biso na famille pauvre nga nazali moto soki likambo ekoyi babengaka nga ah ndenge nini promo eza ah fo mwa eloko boye eloko boye eloko boye nga mpe nakuta naza na mbongo te nabengi bato nanga ah ndenge nini na promo boye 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 sikoyo nakolinga te fille moko boye parce que omoni bato nyonso balobaka na nayebisaka oki twaka biso bamisien twaka balocal twaka balocal pourquoi so remarqué bacomédien tout bakenda poto so omona mena mondele moko ayezwa comédien nani mwasi te moko ya mondele ayebala so omona to comédien moko to basala biso théâtre wana mbani mbani mwa mondele te toka na difficulté ya langue parce que mbali aye alobaki chinois yo oswali na monoko nini eza kaka ton fredi e ton papi eh, mbani mbani nani okai mwana yolo te akende poto tongo ah. oh, mwasi nde nani oh, kasi mwana ma campagne te akende nde poto tobalukaka toza korobo place moko wana donc ngai bayaya baoyo baokende mikolo baoke nsima ah amoke muscador nano ayoki adivorce te eh? muscador ozalaka ndenge oza bongo yo nayoki te epuis nayoka te ozodetali na kote yo na émission eyaka na alliance na etilo namaki na alliance oyebi badivorce mpe esalema pwani baréalité mosusu eza ngona oswa na mwasi oswa na mwasi yo oyebi te kende mwasi basi mosusu bazala bamarie te oyebi tovandi awa nde tovandi boye mingi bazala bamarie te kuna réalité mosusu moni tovandi boye yo déjà nga nayebi kende na poto nayebi yango déjà nakokende boye na doki te mare fakende mosala 4 heures kofa bakapangusa ndako oh nakonukela mare bilamba na repasele ye nakombi ndako napanguseli ye palin nakezwa mpe mwana classe bokomaka banani po ye mpe so aye awa ye mpe so aye awa nani nani so aoya osala aotia makolo na mesa ya kotinda o bebe donne moi c'est osala moi kiboyi wana eyaka goût moko na mwasi oyo elingi sikoyo neti nga sikoyo boye ah nzambe naza mwasi mwasi kenda mosala 4 heures naolamusi bebe il est l'heure mère kende boulot natieli ye mai asukoli wana yo osala nolo nasi na repasse te bebe chemise nini olingi olata moi teke non operdre operdre kimobalicité na yo aomanipule yo bato baoperdre nde baoyo bateki nsima bango nde baoperdre kimobalicité ngai nanga mario pa mwasi sali mwasi nanga na perdre na nini to avance yaya vraiment te analyse ya lelo tosuki awa vraiment nous sommes arrivés à la fin ya analyse na biso ya lelo vraiment okopesa conseil tozongi kaka na sujet liboso opesa conseil donc conseil eza kaka pour moment nasangisi na tous les sujets mm. conseil eza kaka ke non euh, bacongolais tolingana s'il vous plaît s'il vous plaît tolingana euh, surtout na amour du prochain tolingana amour intérêt te tolingana plus na amour du prochain yango eza très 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 important donc moi je viens pas euh, dans la télé pour insulter les gens, pour injurier les gens. Non, moi je viens pour euh, passer la message et puis kofungola bato mitu. Comprendre? Nga mta komona nga rasta boye, tata matoyi boye, abia kaso c'est un voyou, kaso c'est non. Et ça par rapport ya style na nga, look na nga, genre na nga. Mais du moins euh, nga alingaka tolingana. Na ofinga zuma te, comprendre? Po zuma finga te. Yango nga ngai soko salinga mabe tokabwani libela. Parce que ngai nalingaka osala mabe te, yo osala mabe pourquoi? Ozo comprendre eloko wana na bandeko na ngai ba congolais, surtout ba mariés. Yaya to supportaka ba caprice ya basi, basi mpe to supportaka caprice ya mibali, ezalaka très important. Donc voilà. Euh, bambote na bio et puis euh, en tout cas bambote na ngai euh, bambote na ngai na mama Clarisse Bachika. Ya Hollande, motema papa José Mabiala, mère na ngai, en tout cas bambote na yo yango wana. Bambote na ngai na Movivi Kikiala, motema Claudine Okumu, mpe na ngai Fonde Kabe na kati ya Suisse. Eh, et puis MJ Emile Son, mobali ya Pelagie Bitoka, mobali ya Mpembe, masa na ngai ba bonne convalescence na yo, MJ Emile Son, maître cadet J Brador, masa na ngai ya Miji 7e bagarre, eh, azana bana mapasa mapasa mosusu baye donc eh, en tout cas ya yo yango wana masa na ngai cadet J Brador, Gloria Rave 4 liputa elo na mofinuku ya Berlin, masa na ngai napesi yo bambote ebele, bambote lisusu napesi nani na Natacha Mutombo Nasho la patronne, eh, bambote no yango wana. En tout cas bo excuse nga so naboka bino susu te, bo se poser ba question te, boesukokanga mabonga mabanga, boesukokanga ngai na bilamba, boesukokanga na nyonso. Donc ya na créé mwa différence wana, mais toza famille sans problème, sans rancune. So ozongi kotinela nga mbongo na nga oyo olakaka na liboso, libanga mpe ezongi nango. Soki mpe opesaka nano te na boko mingi, parce que bato mosusu bako ba 2 ans 3 ans nazonga eloko te. Donc voilà, nazwi bato na nga wana, vaut mieux bato na nga bazala mokie, mais oyo bayokaka mpasi na nga, bayoka mpe kolela na nga. Donc en tout cas merci bato mpe mpo so olingi okota na yo, nga nanga na nga crédible, naka honnête. Oui, numéro de téléphone ngai na plus 243 84 31 50 222, 84 31 50 222. Donc naza na mpona bino tout bolingaka nga conseil, nazali miko babenga nga nouveau célibataire, mais nabala pe te, na divorce te, nouveau célibataire. Donc je vous aime tous, merci na Zuma Tumba, parce que taka na na parler donc soki mpona yo te, na nga nasala te. Merci Hoffman d'avoir accepté mon invitation. Merci. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre analyse d'aujourd'hui. Vraiment, je dis un grand merci à mon réalisateur Zuma Tumba Mwamba, papa la Moïse Mobala Zang, Wazanga Mbanda quoi. Donc balobi et puis ça vraiment zouaté. Et puis je dis un grand merci à ma patronne parce que c'est pour elle que je suis devant vous aujourd'hui. C'est maman Sarah Kabunji. Balobi moi sur le Kingolo na Mwindu Bob c'est la toujours la Cléopâtre. Donc voilà. Merci encore à nos abonnés, au Bapisa Biso Confiance. Donc voilà, je vous aime bien, vos j'aime, vos commentaires, vraiment. Il y a un des autres que non, et Matza, vraiment, nous sommes dans la réalité de l'artiste. Waouh, je suis. Na bateau, non, na bateau, ka balingi na kobe ba film. Na sa ba gag. Ba benga ngai. Voilà mon réalisateur, hein, OK, Odoye, Donc, na bateau balingi na sala ba film, bateau balingi na sala ba gag, nazali. OK, d'accord, voilà, donc merci. Oh, balingi tout ça ba analyse, ataka pakos nazali. D'accord, donc voilà, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Winner Télévision, vous ne serez pas déçus parce que nous sommes là pour travailler, nous sommes là pour vous donner deux news. Et puis voilà, restez toujours branchés. Vos publicités, ça se passe sur Congo Winner Télévision, n'hésitez pas à appeler nous de films, de gags, nous sommes là pour vous. Donc voilà, je salue famille Mwamba, famille Kalonga, et puis je salue Trésor Tiba depuis Brazzaville, je salue tout le monde qui m'aime. Donc voilà, tous mes enfants, Nalinga Abino, il y a trop. Donc moi et vous, on se retrouve très prochainement. Bye.